Congo Kake. Boum! Boum! Binomo Boyebi, Nyonso Yuta na Nikolo, Kake Yuta na Nikolo, Satan Auta na Nikolo, Jésus-Christ Auta na Nikolo. Boum! Boum! Est-ce que Fumina Fumi ba se le rappelle ba sekandra ba tonga na rappelle ba me ba sakana mbesa mundenge na bango. Moi ndi moko tikala calme te tala ba nzete kutu ba tout na rate me ba so na rappelle ba sekanaka. Ba nzete. Poso ba kati muninga ba tonga na ko moni ya ba sekiye ba ndenge ngi so ba komi pa na biso moni akele ka beta ki to la zui ezalaka. N'était ça comprendre. Mais na pas ce conseil que moni qui couple libala ba tu faut ba yeba. Libala c'est quoi? Libala za kombo moko mais ba façon différent. Mabala ngi sozo kuta na bato mukili ndenge to kuta zandenge zala milelati nazo ba no frère surtout ba jeune lelo comment mabala lelo zo zana ba mbongo ba français ba anglais mais zo zana puya hotel mama kasité pardon on ba chaque fois mabala minga mikolo comme le ko ba sapata ba chinois au mona ngo kitoko na misumbula matanga ka be paf semele longwe ozo ko de mabala moko likolo yo mabala pende fait le kana système sapata goudir o te ba perne so ba zana ba bata papa lata sapata tu a lemba sundole kauka na moi. Donc, il y a pas besoin de comprendre dans le bano frère. Au moins, Libala c'est quoi? Libala c'est d'abord un. Et ça, moi qui n'ai pas entre moi c'est tout mobile. Donc, ceux qui au commune va poser à quoi? Et ça n'a pas posé un autre, on a posé à Libala, on a posé à CP là. N'as-tu pas comprendre parce que et ça n'a quatre. Si que mingi va coûter un mauvais poule. Il y a qui va poser un autre pas mis c'est percé tout âge à liberté côté à qui coûte un faux pour la mouton papa et cotiser. A timbre simba temoni mo mobali mo bazana mo bénéfice que mazana ba jara gwa catégorie mibali na été makutie na mbongo na bité ce que je comprends si ko tango yesko a sali tout petit pango abattre pour ce bénéfice que on a motema bolingo pa na ye ezate fi yango pa tala bi joyo ce que kota mibali comme na deka ou bien alingué na sérieux ou bien pas alingué tel ko petit na mona panzani pa na ngana sakana na bongo na sundola ba kato ko na mabala Nandanga bien. Tant que na kawana, ya landi dollar, ou ya landi en attendant. Tant que pese me kote que senga en attendant, te. So tant que moi na zo zamana na zemi ba, muna muto ba chezemi. Biso ko to za ba pa to yebite. Camarade moi si camarade mobali bandeko. Tant to moni que frio comme ya zemi, so ki to moni ka zemi c'est que fait balingana ki ya solo. Or ben terrain de ser qui va coûter na pas sangisa nzoto. Nandanga bien. Nazo landa bien so. Berer. So tant que to pese wa maboko, ba kei po akei. Ana swata kepo yo mtachaki ezini metango akiba ko fando komona sikolo kola balingana kate quelque so bazana bunda ku moko robota ka ba mayebwa ko beba voilà moi si langage mabe koto sa mobali manka ko gangela mobali pas vraiment en considération te akokendela linga zongi abona tata omona wakabela nazo ba no vrai ndo mona suka soka pecha banga mer na biso ta poli afona chasser soka botika façon ngapa na bango balingana kité moi si pour mona tabo bisi ndenge na mikitsa pa mobile soka monike mobile kanda ba langage makasi pa na motema linga ki ye te nazo ba no vrai wana so bo sanksi bango komi erreur mais mabala ngo peso système na kisasa misu se kufa misu se za batu batikala ko diriger ngo ba famille na ba camarade zalaka ko muno kende wapi zalaka ka bazo vivre singa na kingo o na bano obaka tolie biloko to sepela nango te likola nzala to kango solo kitoko era ko bandi ko tono bandi ko mona ba defo biloko se bimi libanda borele kaki mungo mafuta belé mama mafuta bololo boye o comme na carte de finale olena mutu te mo se pesa nani rapport bon n'était ça on comprendre merci nde berero ni kutane belé wanto si kango to bombi na poste zongi deuxième cas quand musu c'est ça boye bolingo penza o ngeni sibino na ndenge ya vrai olingi mo so na vie pa lingo na vie mbongo ezangi bino libala wana tabatu ba bengani biso ba botoli mo si ba ke balise mutu anani suka so ba kutena mbane na kusu ba ko saboli so ko zai mukanda pona ex no mabeza wa mais après ko ya infidélité non est-ce que atana nzira netanga so mukanda te et na infidélité na bango parce écouter li bango comme moni makamsu ba o moni batu boso ndeko ko bien bobala kana sengo ya ko bala te pona ba posa na intérêt te so ko tali ba intérêt o se pena libala te linga choix o motema na yo tindi que numéro nanga yango base nazo fungolo vérité ndeko nanga ba intérêt wana nga na kamera ba te atanga no moninga ba kotsanga ba commission mabala combien ba intérêt na talanga besa ba posa nanga ozwango pe na lobi na mutu na za mutu na yemba kutanga bakaona mais et ça na rien à voir nga tengelo kelanga na miso ezate o nga na lingi baba kutu abotama baba kola baba acha lito ndenge ni na mwasi alobaka pe andima makoya mayanga bimse maloba moko te batu bayoka ya malonga de foyeba
de makambo su foko yeba rende to kende omoni et na vie moko fo zonga na chiga na ba chaque fois aveugle comment aveugle banda botama tia kola amona te makoyi mayenga na bolingo mukolo ke na campagne d'évangélisation fa fonga mimi c'est tonga mona mobile neto mwasi na akoloba ke na saki choix mabe to bolingo kanami na mutema na continue ko na mutena kende kaka makambo su fo yeba bilo mse za ba destiné na ba destin libala eza différent na ba na no frère soko lingi mwasi no to mwasi lingi mobile na ye atala ka condition vie akutini mobile to na mwasi te atala ka bolingo presque kangami ye ata ba kene toko bino bokomona bango ne toko bozo tchola mais kola na bango ne toko ton bozo na tongo bozo na santé lo kabino batambeto epeda pourquoi bolingo na ko taki bien bino bokokisena ba ndoto bokene ba soso ba shawarma bango kaka fufu mabe wa me wana nzungu bango beba wana tambo mona bana bazokola pe na santé na biso place bolingo eza ata difficulté eza emona na kate ndako baza ba piakere balinga na vérité bana babela ka pamba te pour bana baza dans accès protection affection papa na maman de balinga ne leli ndelo ke sangi soki tende mabana batambonge biso ba mankate comment libala mutambonge misa mankai mobole sangati na metile lo titulaire na je so comprendre de makambo si foko yeba kana vi faut point interrompre si be passer ça mukili misu de banque sarabiso soko lengi na misu to za concentration za calme na vie au moins na schéma bien kobima chaque catégorie a mutu na vie azana niveau vie nta mizamba ko chela ye elo ngandi biso to boya kam loko mama biso bibanga bangana bilula lula libala ya kombo mo bezana ba façon différent mingi pe ba concentration ba latisi alliance na mabala nde mabala na bango leki ya to fana na valeur o lokuta ya to fana muso mona bango ya fona misu mais na vérité bazana bolingo makasi ko ba alliance mais na misu batu ba pile biso po ba honorana mais na vérité ba lingana makasi te comme les alliance na misu ba tracti bag mais na pemena so ba farfoli aso bana basi misu na mibali misu mais bana misu ya to fana moni mo siti na te mais so cheli to robo ya malgré to za pia kana mbene balala na toko fidèle comme mona so si moi so lingo na vérité pas na makango pembeni te za grâce conseil na pesio difficulté au tigela ko zanga te mokili mobimba mais tout ce que c'est na toi que c'est na pasteur oui bito que c'est bon c'est là ba Abraham de toi ça va bien c'est là ba Abraham ba piaker bazalate baba boya ka sérieux na bazalaka te anga fa bachanga na 2020 ya rupa abima na 1800 tigala kuna na biso mokili okende ndenge zo kende bomengo akale zaka bataba lelo bimisa 5 tabacha na ndako babozo cha barabara nye kaka luka faire mo cha bataba na yo mon ki bomengo changer côté pour nous peut se permettre mokili zaka moko batu baka mo ba catégorie différent période to za au difficulté à Congo muto aussi ça mo mututé muto aussi c'est difficulté à Congo c'est le calcul la challenge nga pesi constatation na selo ye conseil na pesi yo na minute to lo ba so OK mabali zo salema so na minute OK mona batu ba so ba mituka na minute OK batu ba so ba biloko pia cher et zande ke tamor makambu pe nzambe zaka na saison na temps mais ton globé nyo sote comme le quoi comme le quoi panti partout té vu fait challenger na ba chaque fois au moins fini to zalia na minute mingi ba mi pesi autonome donc entrepreneur atal keba modèle qui ne be risque ni nyoko sala azino qui pète ya famille le kumu ya tout a pembeni atali siko ni na ko beta na se rattraper na kanga baninga to progresser comme autonome merci na mona bena ba coin ba zaino ba tanga clé misal classe ezate ba kana ba masa ba zo mama mini ba mosa ki changer na bango ki changer wana tami te me plus yo ebikaka ba misi pe ba sala ba cabine téléphonique nazo ba no clair ndeko nanga ba misi so mona pampa akoma na moto ko bula moto ka to ba nini eza bato ba uti chikapa bato ba kimaki guerre soki ya kamonya mais lelo biso tuna ba kino tu biso to koma obula ozo on peut kutu moto so te combien de basi so monika lelo mwasi ya kana makolo kitana DCC to ningalito ina hote ato memi sachet mais zo ka moto mo ka te bato beta nango turu monaka mwasi benga telema fendeka ne to frena ki bien ozo comprendre mona masika o mada andimi pa bi ke ba moto lipa e monani na te so comprendre te nazo peso ba périmètre yo nanga ne to zo buka na peso cha pays kaka likolo ba projet comme ma projet le calcul la constatation en unité donc à chaque fois raisonner les actions en courage té ce micro ngo za na futa mort freiner mais ba kopa mike ko tika te ne konazo peso conseil ndima o chola mona batu mais moi côté sans fane mona na kezala ngana pexaka te vie za mormoni so comme si ko fandera ma cela pays na muno yo ndo ko fa liboso ba konzi wana pour le na mokate bango bazo progresser na vitala ka kwa na yo esimbi te toke kafriage to sa base zabi de fa de fana quartier et au simba pina pardon oui pourquoi na weli micro pourquoi pas ça sakana ne loko mususu na ba no conseil gratuit mosala nzambe mon côté na ba no bien la nanga bien musicien mon côté chrétien pasteur mon côté chrétien abebisa ko ndima na nzela nzambe mon frère nazo ba no pardon toya mukili ya nyongo yo nanga ba defisa biso ko defisa mais ceux qui berger ali bien tendeni brebis ko santé malamu de konanga na biso yo vrai église ebe ngana ko tika la ko boy église te likola motei conseil na pesi yo vraiment bisi na mata bisi mususu
nakende mon frère nakoso te sakana na nyonso nzela nzambe tika vidi pona bato bakota lola nga passe na ngata na kucho afraga na likamuni nani nakopenga kigisi ko na yote na sambela pona yote na yaka ndeko yoka matea oyo bimisanga na munoko na tosaka po eso pesanga kokola ya molimo me kondima nanga tali matea na yote kondima nanga zandenge communion na za na ngona nzambe ndenge na za première église za kokanga ba verset beletin ko première église za motema nanga batu mingi bakende église me bakata bible ko sanduku njoko balinga nzambe te na biso vrai ya moni penga na baka na tambola na kuluna na tambola na bandi muyibi chel na kopesa confiance makasi ke koleka na tambola mta osambela mazana double nationalité tozani na nzambe njoko na mukili aza munene o détecter ndenge nini ni chaud ni froid et puis batabongo so meko pesa ka concert obimselo ba verser mo ka makasi opesa raison nde ba fojo ya moni nga vomena tambola na bandi pour ko changer mbala moko pe la singa imaginer vebeli mabena yo nanga tokute na ba lion tomoni bango suki ebele to karise bango ndire banyama malamu njoko nde babomba mino kolia biso tambola na taba na musika maloko maseke so pousse njoko zana munoko kala matiti conseil na pesi yo na te so comprendre schéma donc na biso frère keba kopengo ya mosali nzambe moko te tungisa kondima na yo ah ozo ba journaliste ba chroniqueuse bolo bandenge bo monele liselo ndenge mais boko tanga ba poche privée te po yo to za mutilo kolanga bongo ba ka o eleki ya bango ya minene bata même mabesa li mabima libanda te bango bo tchedi bo po ba yebana. Il faut faire attention. Tout ça, on ne sait jamais. Parfois, la direction ne pas pour réfléchir à ma benne à Bango Panzana. Tantôt, pas d'image sans bouger, Bango pour le basser l'élévation à Makamusus. Tantôt, on a mis sur le biseau à Sambu. Tant qu'on s'en a Bango lobby, on dit, mais ça, tu as des moutafrés. Combien de boya Yesu, Batigana, Bakinkaketa na Bango Barata. Il va rechercher Teti. Gamon Nzambe, Ariaman Nzamba, rien. Andima Kena qui kakatanaï. Arupa Petit Moukilika, eh, n'a su qu'on se commande boy, trop tard. Yesu, ça, son galola. N'était pas comprendre. Na visa na vision to mukili yebela. Na aussi c'est biloko fait tout à une invitation au kumu. Mutum tatoka par na ye. Na vita mbo ne kenge. On a pesé quoi conseil. Disola muninga beta ngwa fait franc-main. On ne sait jamais. Muninga sala accident na useki atambu saka mabe. Okufa na bande non a raison. Sala attention, vie est compliqué. Na vie nga na mona onyo saka pona tirer leçon. Na za champion ko jijete. Makamba bolingo na pas c'est bandaki to saki te tchebi mina minda bango moko bayebi. Mutu na kwa na ye ata balati mutakala na etina sa eko koma ya mutu te ko zaka ya mutu bo zane partenaire mutakala ni Robert Libaku o ye mutakala misili banda bo moni ya yete meso ba moni ya yo ya za mobile lokola yo za différent moi na muke mobile so azusukola na mukola batamine lamba ya lokola yo yende qualité bombi no ba nini te so ba tele za forme ka ya yo et que pas te bazo zo na forme ke ko kole ya boye ko za bezonga boye ou le man na za pesa périmètre bo chama kambuka ko ndire zo ba ndiro ya mutu musu ya sana mukongo ya mukila mbwa obeza kakuna ya lo yana na robeta to nyo seza ndenge moko soko seki o miseki n'était pas comprendre na pesa périmètre likamune ka ne beto Libaku te me dévier te bon ka ke bo sa ba sala nzambe bo zana image ya beli bo sa batu bota monekenge chauffeur akota na masala ba client mingi ta ko balsa camion nzela ndi yango base chauffeur za mingi misi liboso vous comprenez ndena pesa périmètre ndeko nanga base moni mukili eko sa onanga te difficulté à vite éviter makamusu comme la rabiso ngana ko peso faute pour moni maka preuve normale genre de volonté ensemble Joseph à côté de cacher solo ne preuve lamba mais ça il maka mensonge faut faire attention ni peut rosser la moko leki alobi maka lokuta pa futie mbongo sambu saka mutu et arrivaka keba osengi mutelo ko mbala moko mukolo boko so normani ozaka bisenga a chelio pluriel oli kambesalaki moko pour gagner ko so na miso batabi ko ozaka bisenga senga oro senga mbala moko makamusu tala ko na ba forme keba alobi bo mais est-ce que salaki boye tantôt pour kanda et le bisa mutu makambe belé ne alokuta bakisa na kati on a été souffrir surtout ko le na TV d'Osaka est-ce que modena loba a tant on sait l'église dans le makamusu quand est le bac yo anti maté sani maté za automona net ngaku na terre en foot maté côté ba utana rendre na bango talingate ngaba changa ko cha bon délivrance des arrations écouter na mikumba délivrance na ngamo calcula mutu so na beti ko pour l'éducation fana ko tamalewa te délivrance ni o délivrance ngane na bombi courage nanga délivrance ma kamsu na moni simba zati e kebe ko mi délivrance tala bo ko ta na délivrance zanga mutu na makolo ko bi ko ngana makamuni e yo meza yanga 084 75 18 112 vraiment na pesi mbote na Willem Anona na Strasbourg na pesi mbote na Chérie Blandine passe aux gros bisous chérie na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité en Afrique du Sud na pesi mbote na couple Soukidi na Caroline du Nord sans oublier Mel Parfum
na France, il y a une marque à grand détail tout est. Plus 33 75 39 030 94. Base. Côte Jusinovic. Tampo Oumela Dada 40 20 longo on a pété. Sobeti plus 44 74 24 02 54 37. Wa Mobimba. Congo Kake. Boum. Boum. Binomo boyebi nyonso yuta na likolo. Kake yuta na likolo. Satan auta na likolo. Jésus Christ auta na likolo. Boum. Boum.